Azoya kokota makambo etali te, alingi batangela ye infidélité ya mama na ya Mida Shatir. Kindumba Mida asala te, ntango ye azoya kotouche bavie ya bato, bafamille ya bato, yoka yoka tika naloba te. Ntango ye azoya, batuni ye musicien te, nayebi ete songolo, nayebi ete parla, nayebi ete chance ka epa Fally orespectaki, mpo soki orespectaki te, soki orespectaki te, ako bino bolimbisaka bato, bolingi bolimbisaka mobali na ye Shokoro oyo akufa. Fally wana asali Prince Babia akoma ndenge akomi wana, apart kipede na ye, apart kipede na ye ya Prince Babia. Mais oui, je te dis, Fally asali te mpo ye alobaki akotouche bana Sara Tola, donc nga mpe na otouche bana na ye. Manike, ndenge obimaka na Jonathan Kadima oyo aza mwana na yo, abima na Jonathan Kadima oyo chroniqueur, mwana na ye. Mais oui, R9 aza moto ya drink, aza moto ya kulu, aza moto ya baplan. Yoka na explike yo. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Lokola ndembo ya makolo manana vita ye masembe na lipopo Bijou Belesa garçon suisse Meri Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mamina Christophe, oyebisa oyebisa Honete Elekuve oh. Oyebisa Milandu Milandu Odaze, oyebisa oyebisa Rubi Mui Oashiko yesana yo nani oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, vous l'avez en direct à la Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Bonjour ou bonsoir, et dépend de la wapi. Bonjour, on a dit merci la confiance, vous faites ça, vous continuez de partager la vidéo, vos commentaires, vos j'aime. Et ça, la retrouve toujours bien. Alex, moi, de mon amour, le Benjamin de la presse, moi, la maman, autrement du monde, en train de votre domestique. Vous êtes toujours là pour le retirer. Merci d'avoir encouragement. Merci infiniment. La maman fille, maman Masolo, il y a papa Audace Milan, un grand merci à toi, les rassembleurs de tous les Congolais, l'unique et le seul président de la carte écrite pour Couronne, le président Jacques Antalabiso, le monde Yaouli Mouché, Nicole Yamboka, Bibelika Sato, mon vieux Guy Kake, c'est depuis Paris, Antalabiso, les bourgeois, les barons Guy Kake, c'est Orlando Abiso, le monde Olivier Nzengi, c'est pauvre de la ville, papa la cité de mon vieux Patrick qui faisait courant la Chine, mon vieux Fléry Kumbu, mais c'est tranquille, autrement dit, milliardaire riche, sans oublier moi, Yolande, Julien Dika, autrement dit, moi, Yolande, ingénieur Dominique Kélan, depuis Luanda. Il est pas sur la mission, ce n'est qu'un moment, car allez, vous voyez qui déjà annonce, dans un moment là, Tata Mwasi, il y a pas mal, elle s'appelle Éléphant de la presse, ou à qui vous voulez déjà vu moi, 47. Il y a des invités dans l'ail, Éléphant de la presse. Bonjour, bonne année. Bonjour, na diaspora tout, bonjour, na fidèle internet, bonjour, na ba warrior tout, ba obi tata moi sika no lobby, tata moi ça va mal ka donc muta zangi si manike de John Kimia donc manike yo yo de mon sous na média. Azo ya en tout cas, je dis un grand merci na ba tout bolinganga, ba obi salut ça moko na lemba vers terminus wana kota igota Nzambe chez Naomi Ngalula Kala, en tout cas boya wana coiffure mixte, tout ça nyonso make-up manzaka nyonso nyonso biso a to na problème te donc bino boya kaka to comme si bino belle a to yake le roi manike a to changer donc a to na problème te. En tout cas merci na ba diaspora tout bolinganga, merci na yo, merci na ma maman Olga Mawete, pourquoi pas ma copine chérie Naomi, bon bi dans son ningo ça ma ma bien fort au CP là, faut féliciter moninga, en tout cas je t'encourage, en tout cas Kende liboso sa mama Nzamba pambola o ya wuli mushe du code mboka ya wuli PC ne be de PC ne pourquoi pas na Yannick Ngoma na Lille Sarah Kabo la Splendide BBC Lukamba Banque Suisse. Nazali ko Nazali ngayo tata moi ba malka la fille qui dérange et fan de la presse, la fille à la grosse poitrine. La tu sais, la fille Oh, faut mettre yango en valeur, papa. Papa, faut mettre yango en valeur. Eh, de la presse. La fait la grosse poitrine. Pepele mbeto, mabe na to obota oyebi kaka. Na to obota ba mapasa bakufaki na bango. Eh, wana bayaki yanga te, yanga bakoya. Eh, avec Dieu, Nzambe akonde Polo Dominique, en tout cas bakoya. Donc voilà, santé pepele, nyonso tout kitoko. Voilà, lelo bato baomona yo tata mwasi ya bamalka bayebi ke lelo koma odefendre Fally Ipupa. Aigle de mon pays. Obetana actualité ya Fally Ipupa. Trois arènes euti kobetama. Ntango otali baévénement wana, bato bato mosusu baofinga yango, babe ezala ngo événement te, baconcert ya bakosa leka epa noma kotala artiste ndenge ase produire na trois grandes salles de niveau Europe, esali yo ndenge? En fait, pour moi, eza plaisir. Pour moi, eza plaisir komona artiste ya mboka na biso azo défendre musique ya mboka na biso na libanda. En tout cas, eza plaisir mingi. Merci na Fally Ipupa. Soki yo te, misusu baza te. Tomoni président nani, musicien wana oyo ya bovan, oyo abayi korépéter na inde to oyo komona ma campagne oyo mokuse omona ezala nani, musicien mokongo wana, musicien mwa mokuse boye oyo abakorépéter na inde 3 boye, oyo alandalanda nani, Fally Ipupa mingi boye, Hervé, Hervé, Hervé. Namoni ate susu na nini na ye na namoni ba bafan na ye, baessentiel oyo ye basali nini, ba baessentiel, ba baessentiel oyo ye babia baessentiel bata te te mpo wani bango bato ya Fally pede babengaka Fally Fani, bafingaka ye pede. Ntango atinda pede wana ya Muzeki Ndingu oyo aza kizengi ya mokuse, ayebi oloba te. Ntango atinda aya kofinga leader lokola Fally po oyo azodefendre biso na mikili ya poto na aire oyo mpenza neti moto mutu mpena lokola Muzeki Ndingu ayeli mpe boye, afandi mpe azofinga mpe Fally Ipupa yaya. Nalobi Fally olinga ngo te, Fally na temps oloba te, fo ngai nde mal à tête na ye. Mo nde jali aza la lame de Papu nde so nga so na mal à tête de Fally Ipupa. Mais oui, parce que tata mwasi bamalika moto aoloba, donc faut vraiment boyoka. Donc mpona trois arènes wana, en tout cas eleki kitoko, eza bien. Oyo kobenga ngo eza eloko ya mabe to soit eza concert mo eza na, donc eza na ntina te, seke ayebi miziki te. Biso omoni arène nde elekaki te bien, biso nyonso na ngai na bino, mpo biso tokendaki te, biso totikalaki kosurveiller Congo lokola bamiel de son, lokola bakabose mulembi, lokola baFerre Gola, lokola nani, baJB mpena baWerrason, bamusiciens nyonso. Aza eloko te. Asali nini na Côte d'Ivoire? Concert yango na bapetit salle, na basalle de fête, eza salle de fête. Papa, beta nde arène to ndima yo. Fally abetaki Stade de Martyr plein nini, nzela ya na ndenge awuleri oleka te partout, entourage commune akisa partout ekangamaki. Yoka te, kaka naloba ngai nazobakataka maloba. Moni Fally ntango abetaki Stade de Martyr, tomonaki yango ndenge embouteillage ezalaki na ville province de Kinshasa. Ozoti ke leader aobeta, tout le monde a éparpillé ake concert aFally na Stade de Martyr. Mais ya leader wana, ya président wana ozolobela, tomonaki eloko te, tomonaki eloko te, tomonaki ni embouteillage, tomonaki so eloko te. Mais mpo na Fally te, plein na ye wana etali ye, makambo na ye, makambo na ye wana etali ye, wana etali wana makambo na ye te. Mais est ce que ntango olobaki abeta nde arène, est ce que eloko moto asala musique ekomi kaka arène to? Mais kasi mosala, fo toyeba yo, fo toyeba oke osala mosala malamu. Musique na ebetaka wapi? Ndenge oletani boye, ntango ozoya toye na Lemba a na kota igota Nzambe na sona biso ya kitoko ya VIP awa chez Normi Kalala, yo oyoki nini? Fally na Fally ese oyoki Ferre na nzela, oyoki Ferre te, oyoki Ferre te. Bizorbe ebeta te, bizorbe ebeta te, toyebi yango te. Mambo ebetela place nini? Toyoka yango te, toyoka yango. Tozoka kaka baomi oyo, toyoka kaka babikonozo, toyoka kaka balipaso bamongo na jobu. Donc toyoka eloko te. Donc bango baosala eloko te. Faut vraiment babongisa musique, il faut vraiment babongisa musique mpo kozala bien, esunga biso po bango mpe baartiste ya mboka na biso neti ye Hervé Ferre Gola ndenge oyo asa comparaison na Fally. Fally aleki ye mosika, aza kaka mosika. Fally déjà na miziki, na succès, na nyonso, na mamutu. Fally tomona résidence ya Fally na Côte d'Ivoire, baivoirien basa yoka. Nazo expliquer, yoka si te. Bango balobi nalandi Muzeki Ndingu nde alobi konani konani Ferre aleki Fally na lupango na mambo ebele boye te. Tosola musique, totya musique na babien matériel. Fally na Ferre baa ndenge moko, donc na nyonso baa ndenge moko te. Tokomparaka bango te, s'il vous plaît. Donc tokomparaka bango te. So na musique, Fally déjà abeti arena, sasi ya kobeta arena. Ferre soki akobeta arena, akoka kobeta arena na nsima mpe toaso na ndolo na dévoile oyo eza sule kauka par zuzu kosikelanga te na dévoile arena. E nini nini ndolo, tokobeta ndolo na 2024. Ndolo ezali eh, nde tote stade Marti fo ndolo. Eh, fo beta ndolo. Siko Ferre Gola ti abetaka ndolo, ekozwa ye temps, bafani baza te. Ah, eh, baza te, s'il vous plaît. Bazala te ndeni yana bagolo. Baza te, s'il vous plaît, baza te, s'il vous plaît, baza te. Ah. Mais lelo so tobi tozonga na Fally Ipupa, à part barena, toyebi aza na disque Formule 7 oyo eza na terrain. Formule 7, tokoloba nini mpona Formule 7? Commentaire nous totya par rapport à Formule 7, parce que une année déjà yango. Ekokisa da une année, ekokisa une année, ememi biso barena, batrophée ebele, mambo ebele ebele, donc esali déjà bien quoi. Donc so osali album na yo ebeti, il faut emema yo arena. Tomona neti Charli Materazi, le king cette étoile, Charli Materazi abimisi album na ye, kombo nango nabosani. Eyebani te. Te, eyebani, bazamba kitoko eza na kati, bamu personnel, babiloko ebebe eza na kati wana. Tomoni Matera amisi album na ye, album neti aka ebimi, reste nango oza nini ye wana aoke poto aoke Matera. Matera oyo bato basekaki, Materazi oyo bato bacolaki ke Materazi succès te, Materazi eloko te, Materazi awa na bamusicien, ozo comprendre, aoke beta na Angola, Angola po akei poto. Donc musicien, so osali mosala na yo kitoko, tomona yango na bacontrat, tomona yango na baévénement, non ke obetela biso na bapetit salle te, basalle de fête te, beta na bastade ndoko afali mpo babeta na stade po tondima yo. Donc écart eza tellement molai. Donc Fally ti bango bakoma lokola Fally, ezala yango ta nango mpe vie na Wazekwa te, ate o abeta arena. Ah, Wazekwa banda betaka mwa stade Martyr wana, azwa trouble evi yango. Ebongo eza mabe. Na bafani naza na bango, mais faut batiaka badate te, il faut vraiment, eza vraiment obligatoire. Musicien congolais, bachanteur, bachanteuse oyo bokoma baleader, botya date. Kaneve njoko alobaki botya date. En tout cas eza vraiment important, faut kotya date. Mais Wazekwa tika nde Wazekwa mpela. En tout cas vie na nga, monstre d'amour, je te respecte beaucoup. Tika no mambo wana, se concentre no na ki Michael Jackson. Oza na bafani te, banani bakoya? Omonaki te na stade de Martyr te, baye kaka 10 personnes o 10 personnes, nga azalaka o te, 10 personnes kaka, 10 personnes, 10 personnes, 40 minutes. Boni boye ko oseka ye to ndeni Héritier Watanabe kutu boga moto na tembe akokisa ata 200 personnes te. Boni boye ko otika makambo wana, batikalaka Fally bagrande salle wana neti bastade de France. 2025 tokoya, tokozala. En tout cas bawario tout bobenganga trop, donc bolingi mpena tata mwasi bamalka azala wana. En tout cas nga na koya, nga mpena na koya, tozala na bino, ekosala bien. En tout cas merci na Suleka Oka par Zuzu Edi Badete ya Nana Boduga babi maana na de nous, maana maana na biso. En tout cas merci na bato tu oyo boninga bapena bino, esalanga bien. Faut kodefandaka bamusicien oyo baosala mosala kitoko, ekozala bien. Voilà, tata mwasi ya bamalka, bato ebele baosala baanalyse, balobi baconcert ya Fally Ipupa na Arena eleki inaperçu. Nani? Parce que bino moko bawario bobomi actualité na ngolo, bosala bolobela baconcert, bofandi mingi na bana baclash. Nde tomonaki équipe ya presse oyo wapi bakendaki na niveau ya Europe wana koaccompagne artiste mpona baévénement wana, baclash mingi bimi bimi, et puis nde barejeté bango, babi bobomi actualité ya trois arena bino. Nalobi est ce vraiment Fally Ipupa, bachroniqueuse wana oyo basali baclash bakoki kobela Fally Ipupa actualité ya arena na ye? Est ce que bachroniqueuse wana bakutana no na Fally? Omonaki jour anniversaire ya Fally, Fally abengisi bango te. Nana Boduka nde asali organisation, bakei kopesa Papu joyeux anniversaire. Fally alobi bien, ebele baza awa, toyebani te, tosolaka te. Kisi njoka ndenge nini omoni batembe na yo, soki tembe te, mais ere oya po tokala Jael Show dosé. Donc par là kisi nani Papu Fally Ipupa ayebi kaka kisi nzoka na Joel Show place wana, tous les chroniqueuses. Donc ata basali badélire, basingani, basali babuzoba, ekobomela Fally ni carrière na ye musicale po te. Fally abanda carrière musicale nini na 2006, bango bazalaka te, bazalaka bawario te. Donc lelo bamona bawario ya vie, bazalaka te. Neti pete na Grâce Temo, ndumba wana Grâce Temo wana pe na Grâce Temo wana Grâce Temo. Grâce Temo, fana pe na première banc. Yo fana na première banc. Yaya, moni bino boleka biso kaka na bakisi, boyebi bakisi, boyebi ba sokola sokola ngai, boyebi makambo ebele. Aleki na nini? Na bakisi. Eh, pourquoi bana na enwisa boye Grâce Temo ata ndenge okomisi soki bassin obaki ba cube magie mpo ya mwa taille wana so yanga abaki ma, ma, ni cube magie mpo ya bassin so neti nga sikoyo naa na ngo mpe ya nga ya original nzambe akela nga naa na lèvre nasu monene nasu na poitrine natia yango siko en valeur nasu na bassin. So heure oyo mpenza oye na baconnerie no ke yo bimaka na Fally Ipupa aigle tano nana question mpenza atelemi na yo mpenza boya ndenge moko boconcorde boya baaspect ndenge moko borespecta mibala bato. Fally aza père de famille, soit disant Popol Mopasula aza soki cousin ya Fally ya wapi. Popol Mopasula aza ndeko ya nani vio nani oyo ayolo oyo azwaka bakuluna Jean-Marie Lukulasi ndenge ba bangala bangala koke ya lokondo. So ye akomisi ke ye cousin ya Fally. Ah, Popol mabanga fa Fally, Fally aso moko na yo fele opeka no mbongo te wana moto matolo osenga no Fally moko makasi oderange no Fally nde oza wana. Yo oza chroniqueur, olingi chroniqueuse, bokesali bana na bino bozoba kuna etali biso te. Bozo na barelation bino ntina makambo ya Fally. En tout cas, il faut vraiment bomikebisa, bomibatela, bomikebisa. Ezala mbala ya suka ndenge nakebisaki Manike, ndenge mpe na ye na yo yo moni teke Manike azoloba ba trop Manike. Zela lokwa ngi mpe mambo ya Manike namoni bando bandaki. Qu'est-ce qui se passe entre na Manike? Parce que Manike, selon ye na badire na ye, alobi abengani na commune spiritas parce que babengi bango banti valeur ti oki ozala anti valeur te par rapport ya mambo ebele mpasi eza mpona artiste Fally Ipupa kodéfendre ye. Akota même bacachot mpona kodéfendre Fally. Te, akosi. Ye akotaki cachot mpo akende kofinga Cindy. Cindy aza mwasi ya Kofi. Donc ntango yo ofingi mwasi ya bato, fo bakangisa yo. Donc akota Fally buzoba te. Fally acamarade na ye te. Fally wana akundela ye Babia, mobali na ye Shokoro oyo akufa. Fally wana asali Prince Babia akoma ndenge akomi wana, apart kipede na ye, apart kipede na ye ya Prince Babia. Mais oui, je te dis, Fally asali te mpo ye alobaki akotouche bana Sara Tola. Donc nga mpe na otouche bana na ye. Manike, ndenge obimaka na Jonathan Kadima oyo aza mwana na yo, abima na Jonathan Kadima oyo achroniqueur, mwana na ye. Mais oui, R9 aza moto ya drink, aza moto ya kulu, aza moto ya baplan. Yoka na explique yo, R9 aza na ese. Boyebi ke Manike aza kisi talobaka na kobenga tata Honda, mami Wanda, soki nini alobaka wana aya bakisi. Bino bozwa yango bablague te. Mona internet so bato ebe babombana. Moni neti biso toya YouTube na baclash, so clashe mutu moko, olala pena pena omona mutu wana. Nga namona bato ebele na presse, nazoyebisa yo. Mais oui, nazoyebisa yo neti bamanike wana ndenge oyela nga na butu. En tout cas, mikebisa ndenge oyela nga na butu. Mikebisa, Manike. Oui, Manike, mikebisa. Lobi na butu, lobi nalali te. Manike na Manike eza nini? Eza nini? Tosuka na presse kasi ayeli nga te. O ngai na chrétien mpo mamu na ye na Fally te te. Fally aza ya na ye mamu abongo. Fally oza ya no ndeni. Yo oza mwana ya nini? Oza na 49, Fally na 46, bwa age moko te. Yo oza mokolo, oboyebi te a mokolo ti. Oh, mais oui, Manika mokolo, Manika aza mokolo, Manika mokolo. Jonathan Kadima oyo mobali ne mwana wana avant age moto azoda bakoko omobali na ye. R9 oza mario, benda mwasi ne matoi, bende mpe makutu, bende mpe matoi. Donc mibendela ye matoi mpena boye. Donc ndenge osala live yango bien te, elongi mikuwa na nzoto ya Manike, elo ya mosuni ka lèvre na ye a nyonso mikuwa, libele ekweya sante malonga te. Wana vilaine wana mabe vraiment, hein? Wana mabe, wana mabe mpenza. Mwana poto ya wapi? Azela visa wana badésactive yango. Yo zela ya wapi? Poto liboso keka yango wana, nazoyebisa yo, akosaka bino. Poto liboso keka yango wana te. Poto nde liboso keka yango wana. Aza poto mosusu akenda te ka wana. Ka wana aza na poto mosusu te, mais oyo nayebisa yo, aza na poto mosusu te. Nga nasimbi, nga nasimbi, naosimbe déjà na biso. Asimbi e victime, nga na oya oyo tata mwasi bamalta ti na oya ese yo noyebi nga. Nga nabanga makambo, nasaku baguerre na baprésident baorchestre te. Yaya, biso nyonso tofanda na Bandal, tobundaka na Bandal. Leo nzole tobundaka kuna. Soki amisinga, Wera kuma te. Wera azali, Wera aza, Fally azali, Fally azali, Wera azali. Matata te, eza yango normal. Bato ebele balobi ke ebele bato bake kuna na bakende mikili, ayi basimbaki simbaki bango neti na basi. Te, na victime basimba motu te te. Tomonaki, tomonaki moko bakolo asurnommé victime, sex victime. Te, akosi wana. Bazoba lokola Ferre Gola wana, baza bazoba lokola Ferre wana, ba bazoba lokola Ferre, batanga te kaka lokola Ferre. Baza bafani moko ya bazoba kaka lokola Ferre. Ferre Ferre aza lokola zoba mona te, lokola mongol. Ferre atanga classe bien te. Moto moto abotami na Bakongo, ayaki sasa, akozala moto malonga. Oyo bazobisa yo bango, ntango bazofinga orchestre Fally, Fally amasala bango, Fally amoninga makambo. Fally asali na musique, bango basali yango to leader na bango Ferre asali yango. Ba bakorespecte bato oyo basali malonga ndeti nga. Bagaulois bokende nga epai te, bwana eloko osala na nga te. Lobaka Wera kufa, Fally akufa, etaka Wera na Kisasa. Wera akufi te, Wera opema. Moto asimba nga aza te, moto asala nga eloko aza te. Voilà. Mais oki oloba nini? Tolandaki sortie médiatique ya Seguin Mignon, azali chef d'orchestre ya JB Mpiana, papa. Alobi zuni ye mpe. Abi to batuni question mo sur Fally, nde bato baraisonnaka ya JB na Fally bazala barankine, bana rankine te, parce que Fally akopia JB Mpiana. Nana bimo, moto ali kuku mo baza makambo ya moto ali kuku mo, moto ali kuku mao kakuzu kakuzu kakuzu. Eboko akopia ete parce que molobaki. Nabi nabi JB Piana, à part États-Unis oyo obeta kuna, oyo mosaka akimeli kuna, babeta nde date, babeta nde bagrande salle lokola Fally Ipupa. Basala moni ndenge basala programme neti biso. Moni mpa biso, mama ya biso to tata na nga ava kufa, moni na fin de la na janvier asala mpena programme ya année mobimba na biso bana na ye. Eyabi ndenge moko Fally asalaka bacontrat na ye, makambo na ye na bamusicien na ye. Ye JB asalaka programme nyonso na bana na ye. Di David abenga Soraya, abenga Junior, abenga Kingani, bakovoyage, bakokende wapi, sala binama, akoma pa apesi mbongo, asala mpe atia mpe date ya kobeta. Seke bosila kala, kakuzu bosila kala. Botraite nanu makambo na bino ndenge mosaka alobi. Roger Ngando ayebaki mbongo kuna 4000 $. Bokende kosisa epai mwana bino Junior Mpiana azoya kofinga, azoya kokota makambo etali te. Alingi batangela ye infidélité ya mama na ya Mida Chati, kindumba Mida asala te. Ntango nyonso ya kotouche bavie ya bato, bafamille ya bato, yoka yoka, tika naloba te. Ntango ye azoya, batuni ye musicien te, nayebi ete songolo, nayebi ete parla, nayebi ete chance ka epa Fally orespectaki. Mpo soki orespectaki te, soki orespectaki te, ako bino bolimbisaka bato, bolingi bolimbisama. Ayeba te nini bongo ayebi Fally ndenge po Fally aza aigle. Mais d'autre part mpe mwana ngo mpe aza na raison, po bamisia ngo mpe baosala eloko te, bape na orke. Donc oza misie mo local, donc otalaka kaka Kinshasa, ata fleuve Congo Brazzaville okendaka te na bamisie, mais oa leader. Boni boye ko botia date kuna, botia vraiment, botia date. Fally ne wana heure oyo toprépare bientôt affiche ya ndolo ezobima. Fally abeta su ndolo, aigle Fally Ipupa, aigle makambo. Donc ye azaka na bacontrat, ye azaka na makambo. Fally aka te kobeta baconcert te, abengi producteur moko boye, naza kozobeta na nini na Amérique kutu kala mingi te. États-Unis so ezoya, Fally oke États-Unis ti bamars awa. So azongi nde tobeti sikoyo ndolo. Ah, Soule Kauka par Zouzou, répondre na place oyo. Soule Kauka par Zouzou, répondre na place oyo. Nga mpe naoluka yango, nga mpe naoluka yango, naoluka yango na mafinga te, to recadre nde. To recadre. Aza rival nde te, naopekisa oko. Naopekisa yo, Fally aza na niveau na ye te. Omoni Koffi Olomide, eh, papa ya Fally Ipupa. Mpo soki ofingi Koffi Olomide, Fally alingaka te. Moni neti Koffi Olomide aza moto tokoki korespecte na minute oyo. Asala le bachacho album ne monga nalingaka Abracadabra, na nalingaka yango, mais nayoka yango te, nalingaka yango mpo asala banzembo ya bien. Sikoyo nde aza papa oyo lelo asali mari Fally mpo auta na tala na temps aleka na banzela na mambo ebele ebele na bakibinda nkoi oyo akitambo na biso, ozo comprendre. Mais moto asali te mpo Fally mpo akoma visible lelo, bato tu bayeba Fally, c'est Koffi Olomide. Donc aza moto moko toza na mille droit ya korespecte. En fait, il faut vraiment to respecter. Mais mokolo mpe soki ozolinga komipesa respecte, babike bamanke yo neti baKoffi Olomide azo se respecte te, azo se respecte te. Omoni ke Didi Stone aboyi papa na ye, adésactive bafoto nyonso oyo batya na Instagram na Koffi Olomide. Mwana boye depuis okuna mpe aboyi Koffi asali nzembo Del Piro appelle papa, oyebi yango te. Otosola kaka, tosola, tosolola. Yo obanga kasho, yo obanga kasho, banga malamu nga akotanga trop. Donc esanga eloko te, kotiaka bango bongo te. Fally aza likolo, en fait Fally aza likolo, en fait Fally aza likolo. Donc écart eza lokola ndako étage ya deux niveau na ndako étage ya six niveau. Donc Fally sikoyo six niveau, Ferre sikoyo deux niveau na se, donc baconcorde te. Voilà les fans de la presse, Tamane Malembe. Bientôt le 25 février. Le 25 février. Ndeni. Ndeni. Tomonaki na page officielle ya Ferre Gola. Kotuna nga mama, kotuna nga mama wana te, kotuna nga mama te. Nga nyonso wana mama est victime, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ndenge oyambinga, oyambinga na honneur, yokanga, yokanga, nalingaka respect. En fait, nalingaka respect, yokanga, nalingaka respect. Comme tu me reçois comme ça, au recevoir nga comme tata mwasi bamalika, donc ça veut dire nazo naza déjà na ndenge est victime. Soit un peu, yokanga, un peu okoki kokotisa nga mamba Wera, mpo Wera nde atangisi nga classe mpo nazwa diplôme d'état. Là, je suis reconnaissante. Okotinga mama Wenge Musica Maison Mère, je peux répondre. Mais okotisa nga na mambo moko ya baantivaleur te wana, baantivaleur, bato moko bale na importance te. Mais oui, nazoyebisa yo, ye ayebi nga. Moni moto otangi ko mwana ayebi nga na ndako ya Wera, moto otangi ko mwana ayebi nga te na mpona pa Wera. Neti Manike azoya korépondre nga, non, nde aza wana akotouche nga te mpo na niveau nete. Oui, nga aleki yo na taille, naleki yo na monene, naleki yo na santé, naleki yo na bikosi, ndaka bikosi nanga nde eza. Donc naleki yo na kimia, mpo Manike alalaka te. Une heure alamuki, ake eloka. Nga so heure wana naoronfle, naoronfle. Alokaka te, aza ndoki te. Ancho ancho, donc voilà. Artiste ya biso mboka oyo kobeta Accor Arena, malgré affiche yango longwa na Nani yango? Naopekisa te, akobeta te. Bato basali yango, bana na ye wana, baessentiel na ye wana basali yango. Ye aza makasi ota arena, yaya 4000 place ye na bafanatike nini aza nango? Aza na eloko te, yaya, aza na eloko te. Afa na kimia di ase concentre, abokola bana. Il faut bientôt nani ya Gigola, il faut asala mpe atomba, il faut asala mama ebele ebele. Donc faut se concentrer. Mais oui, oh, Gigola akufa mpa biso na ndako ya tata nanga na mama nanga, mpo tata nanga na mama nanga. Biso nga bakosoka Gigola azoki kosokola yango. Mais nga soko bato bacomprendre nga te. En fait, moi, je pas de problème na baFerre Gola et tout et tout, non. Nga bagolo bayinanga mpo nayaka koexpliquer ndenge Gi akufela. Gi asenga lisungi, nasala émission ss basunga ye, ozo comprendre? Ti Gigola akendaka na pamokuna, nga na otika Gigola, tokenda na mwasi na ye, abafana na église moko yaki mpo na biso ya liloba baluka moto afuta yango, ma Marie Makesi, mama baFerre. Nga nazwa mbongo na Western Union, toria. Mais nga nayaki te mpona kota vie na bango. Mais nasalaka nde émission mpo Gigola asengi SOS, mais bango bacomprendre na autrement, ekomi bango osimba ekanga ezwa ekeye na ye. Donc voilà, nga aza problème na bango te. Donc nga nayaka kaka kodéfendre artiste musicien na nga Fally Ipupa, aigle de mon pays. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup, le fond de la presse pour merci par pas retenir nini la dédicace. Bato ba retenir kaka efali aleki bato tu, aleki bamise tu ya monde na Afrique. Yoka oyo balinga te, tali bango te, ata balingi te, moni Fally, Fally alakisa bango pongi te. Mise bino akolaba efali, mais soki ate bino nde bosala na boba mise mo befo otala te. Fally akende boye, toke te na masa po te. Fally azwaki bavivre, bamusicien babenga Efali. Ah, osala ngo ndenge ni prise, aleki bango na miziki, aleki bango na baarena, bacontrat na bagrand salle, na mambo ebele ebele. Miziki ne succès partout, ozokende ozoyoka yango. Donc Fally na Fally wana ya programme te. Neti Fally Ipupa alingaka te bacompare na Werrason wana, tuka bobeba bavie na ye mpenza Werrason te. Na yoka nalobi po bamusicien akala na aire oyo baa lisusu te, bazala su te, basala so eloko te. Bate bamusicien wana kaka kala basala so eloko te. Donc na miso toana époque ya Fally, donc faut respecter motu na époque na ye. Donc époque ya lelo eza Fally, Fally nde makambo, Fally nde nyonso nyonso. Donc voilà. Voilà, continuez. Donc en tout cas, boretenir kaka Fally aleki bango nyonso, Fally ou rien. En tout cas, Gautier Bilele, baobi Gautier Bilele ejika nanga moko, bambote no bisika bozali. Jemba Kanji, bambote na yo. En tout cas, baobi salo ezaka moko na Lemba wana kota igota Nzambe, baobi na opusani kama mokie, omona salon de coiffure chez Naomi, hein, Naomi Kalala. En tout cas mix wana, en tout cas boya ba vrai chéri, ba fanatique nanga tout bolinga nga. Donc baobi nga mikolo naza a malgré le bomoni nga kovo bientôt là, non hein, non posé. Babi awa na coiffure ya mibali, basi, manzaka, baperruque, make-up, nyonso nyonso. Awa na problème te na bino, boya kaka. Ata oyo elongo amanike obima lokwa Naomi Kalala belle. En tout cas boya awa, ekosala bien. Merci na Naomi Kalala, merci na BBC Lukama, Banque Suisse, Yannick Ngoma na Lille, Sarah Kabula, Splendide, Mama Dubai, pourquoi pas à ma maman Olga Marote, je t'aime trop. Donc bolamu no eganga, mama nanga. Eh, bolamu no eganga, nalinga trop, mwasi kitoko po mama biso alinga kitoko. Eh, mama nanga mwasi, eh. Nga na otema te. Na lelo trop, en tout cas bisous. Voilà, vous êtes tellement belé pour l'année, monsieur le merci na bino, merci Philippe Mana, Guylaine aussi, papa na Guyana, Nathalie Ramazan, merci Nzambe. Maman na Maëla, Onye Motema, président William Kikola depuis Colorado, Denver, Julien Kadima, le roi des Saint-Savio, papa canadienne. Depuis Ottawa, Abadon Otana Biso, Riba TGV la Californie, Chiléman Mon vieux Papi Mwakala la carte, qui gagne le jeune boss de pays, Apache Chamoué. Moi, la maman Linda, vous avez tellement scotché pour partager vidéo, votre commentaire, quand on vous dit bye. Et on se retrouve à la prochaine. Ciao. Ciao, ciao. Coucou. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, manana vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa Nashu na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina, Kristope ya oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu, Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui. Yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.